Et pourquoi cette erreur ya Kadima? C'est juste pour mettre toujours le, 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 euh, légitimité ya mokonzi ya mboka en cause ou comment? Parce que mokonzi ya mboka alobaki que non, il a besoin de changer la classe politique ya République démocratique du Congo. Kotala bato oyo barumeli na Kabila, basali na Kabila plein plus de 18 ans. De 2006 jusqu'aujourd'hui, kaka bango babimaka badepute, kaka bango bazwaka basi na bango batie, bazwaka bana na bango batie, mais on se pose des questions. Eza wana candidat moko akoloba que non, ye apostule na Kinshasa, mais comment toyei kobima na Nord Kivu? Et pourquoi ce désordre? Pourquoi ce désordre? Et puis kotala makambo oyo eleki na kati ya Mwamba. Kotala makambo oyo eleki na kati ya Mwamba. Il y a certains leaders oyo bazali wana mpona kodefendre vision ya mokonzi ya mboka. Ils sont là pour défendre la vision du chef. Ils sont là pour défendre les intérêts du chef. Ils sont là pour défendre les actions du chef de l'État. Et kotala na Limete, bato oyo babimi na Limete, les habitants de Limete ou les habitants de Mwamba général, basepeli te. Ewoe, mama yake na mama kima kinkaka kinoise kinois brazzavilloise brazzavillois solution ekomeli bino na bandako yo moto otamboli tamboli mpo na motuka na yo solution ikeleve garage jp electro eye na solution mpo na mituka nyonso marque anglaise mpe spécialiste na marque lokola ba Range Rover ancien mpe nouveau modèle avec réparation na appareil. Boyoka Maître JP ampesi nsango. Awa toza na moteur Range Rover puissance yango eza 3.0 ezali na problème ya filtre ya particule donc euh, gazement na yango eza bien te azosuka kaka na 3000 tour na tour moteur toreceptionne yango eye totie machine comme appareil oyo eza uniquement mpona esala mosala na yango epesi nga badefo bakode na yango euh, tosali barecette na minute oyo euh, apesi normal ando accéléré te na minute oyo akoma accéléré donc tour ebanda soki kaka na 3000 tour soki akoma plafonné akende ti ba 6000 tour donc pour l'instant problème azalaki nango aza déjà résolu aza yango résolu donc euh, soki ozomona awa pour l'instant azo raisonner moteur comment raisonner bien ezo accélérer mpe sans problème tunanga nini adresse eza se moko garage jp électro de maître jp ezwami na avenue tropique numéro 2 quartier mososo na commune ya limete comme référence deuxième rue limete résidentielle garage jp électro baza bana kobomba te kaba lisolo boyei malamu e Voilà, euh, merci euh, cher internaute, merci na bandeko nyonso tu balandaka mwa mboka euh, José de Castro, merci aussi également na bana nyonso tu à Londres, euh, c'est-à-dire euh, na bosani te euh, le boss euh, Rufin Kisombe, pourquoi pas aussi na Papi Kelly euh, ainsi que euh, Luka Lucas na terre Jésus-Christ et Papi Atunga le grand Gilois na kati ya euh, ba Kinshasa vraiment ça fait du bien bomoni euh, passage euh, ya Papi Atunga le grand Gilois na kati ya Tindika Tindika ndenge nini ya kopesa euh, biso mbote na kati ya Tindika Tindika et aussi euh, euh, je pense directement na bakongomani nyonso tu oyo balandaka mwana mboka na Lubumbashi euh, na Ituri na euh, Malemba Nkulu na Uvira partout bisika bozwami bisika bozali euh, vraiment napesi bino bambote ebele ebele sans oublier bamasa na nga tu balandaka nga na Paris oyo bayebi ngai je pense euh, à Gino hein, c'est-à-dire euh, Gino le grand guitariste Gino je pense à vous mon cher bisika ozali na Paris oh, bambote ebele ebele Gino voilà et pourquoi pas aussi na bandeko oyo nyonso tu bakomelaka ngai et surtout na Belgique merci beaucoup na bandeko na ngai Vraiment ndenge bokomaka, ça fait du bien. Voilà, boyebi publication ya barésultat ya élection législative euti kosalema ya badéputé national. Mais du moins eloko epesi mpasi, epesi bakongomani mpasi, kotala ndenge bavotaki bacandidat mosusu massivement, ndenge bavotaki mokonzi ya mboka massivement, parce que mokonzi ya mboka alobaki ke non, il a besoin de changer la classe politique ya République démocratique du Congo. Kotala bato oyo barumeli na Kabila, basali na Kabila plus de 18 ans, de 2006 jusqu'aujourd'hui, kaka bango babimaka badéputé, kaka bango bazwaka basi na bango batie, bazwaka bana na bango batie. Mais on se pose des questions. Eza wana candidat moko akoloba ke non, ye apostule na Kinshasa, mais comment toyei kobima na Nord Kivu? Et pourquoi ce désordre? Pourquoi ce désordre? Et puis kotala makambo oyo eleki na kati ya Mont Amba, kotala makambo oyo eleki na kati ya Mont Amba, il y a certains leaders oyo bazali wana mpona kodéfendre vision ya mokonzi ya mboka. Ils sont là pour défendre la vision du chef, ils sont là pour défendre les intérêts du chef, ils sont là pour défendre les actions du chef de l'État. Et kotala na Limete, bato oyo babimi na Limete, les habitants de Limete ou les habitants de Mont Amba général, basepeli te. Basepeli te pourquoi? Parce que les vrais natifs ya Limete, bato oyo bakolobaka nkombo ya mokonzi ya mboka chaque fois, bato oyo bakotransforme bato, bato bakotransforme bato, bato bakopesa bato valeur, bato bakoyebisa bana kuluna: tika machette, tika, botika machette, bokonzi oyo ezali bokonzi ya bacongolais. Et puis ezali bokonzi oyo euti na kati ya Limete. Biso moko bana ya Limete to mpe bakongomani en général, toluka tozala unis pour défendre les intérêts du chef de l'État. Le cas comme de Yves Bapa, Yves Bapa, il était voté massivement, je dis bien massivement, il était voté massivement. Mais à la grande surprise, celui atangi baoyo, voire même basali pas même campagne, basali campagne te, baaffiche na bango, voire même na banzela ezalaki te, voire même kosala campagne ya mokonzi ya mboka, basali yango te. À la grande surprise, toyoki kombo soki ya Venance Omboyo ou comment, et puis toyoki kombo ya et certains millions. C'est-à-dire, ce sont des gens oyo basali pas même campagne ya mokonzi ya mboka, bato bafandaka pas même na Limete, bato bafandaka pas même na Mont Amba, mais ce sont des gens oyo batangi bakombo na bango na CENI. Et pourquoi cette erreur ya Kadima? C'est juste pour mettre toujours le légitimité ya mokonzi ya mboka en cause ou comment? Voilà, c'est ça. Neti na cas ya Mont Amba, Kadima cité les 10 noms. Normalement, na Mont Amba, il faut 11 sièges. Kadima cité 10 noms et puis 11e là, baye kosouffler na litoi. C'était quoi juste? Les gens se posent des questions, parce que le cas de Yves Bapa, Yves Bapa, il a au moins 8000 et quelques voix. Oui, je dis bien 8000 et quelques voix, 8000, je dis bien 8000 et quelques voix. Oyo Yves Bapa, babato nyonso, tous les habitants de Mont Amba, ils ont voté pour Yves Bapa. Pourquoi ils ont voté pour Yves Bapa? Parce que Yves Bapa, il défend les valeurs du chef de l'État, il défend les actions du chef de l'État, il défend les valeurs du chef de l'État. Akozwa bana kuluna, akotransforme bango, akozwa baorphelin, akotangisa bango kelasi, akozwa bamama veuve, akopesa bango misala, akopesa bango mimbongo. C'était juste pour consolider les acquis du chef de l'État et puis transformer encore les gens na makanisi ya chef de l'État mpe na vision ya mokonzi ya mboka. Ça fait très mal. Ça fait très mal. Même nous aussi, on vient chaque fois pour défendre la vision du chef de l'État, pour parler et puis pour conscientiser bakongomani qu'est-ce qui se passe na kati ya mboka. Tindika, tindika, tolobaka vérité. Esika eza pembe, tokoloba eza pembe. On parle la vérité. Or, certains candidats de l'UDPS ne sont pas contents. Ils sont pas contents. Baza content te. Na bato mosusu babimi na kati ya mwamba. Vous connaissez très bien Jacob Beya vient faire euh, asali ba déclaration na ye, asali oyo akokaki kosala. Vous comprenez Les gens qui ont la vision du chef de l'État, des gens comme des Yves Bapa, méritent mieux parce que nos habitants de Moamba, les habitants de Limete, bapesaki ye confiance parce que à chaque fois bale koconscientiser bayimboka nyonso tu ya Moamba bazala na kati ya vision ya mokonzi ya mboka parce que au-delà ya kozala président de la République président euh, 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 Félix Antoine Tshisekedi azali bongo natif ya Moamba natif ya Limete totala na baimage oyo comment euh, ndenge nini base nyonso tu ya limete babase nyonso tu ya limete babase mpe partout ce qui ekamwisi nga na bato oyo bauti babandal mais bayoki ke no ya certains candidats ya certains leaders oyo bakoincarne vision euh, vision ya mokonzi ya mboka na kati ya limete et puis mwamba en général babimi te les camps comme de Yves Bapa il a au moins 8000 et quelques voix 8000 et quelques voix c'est-à-dire Kadima atiki bato ya mwamba na suspense il a cité 10 noms 11e nom baye kosouffle na litoi alors ndenge basoufflaki na litoi c'est que nkombo ya moto oyo atangaki 11e wana azalaki na kati ya liste wana te azalaki na kati ya liste te voire même certains caciques de notre politique et puis certains collaborateurs du chef de l'État sont pas contents de ça. Il semblerait qu'ils sont pas contents de ça. Ils sont pas contents. Ça dérange parfois qu'au la mutu à l'alité matin midi soir il défend le, le chef de l'état matin midi soir akokende na bafofo kotalisa bato vision ya mokonzi ya mboka et d'emblée comme ça et subitement comme ça bokei bosali makambo na bino na ndenge na bino tolanda na baimage oyo et puis on se retrouve tout juste après bimi bato ba ya message mokonzi ya mboka epai azali ayoka yango yeye message bokoki koetufe moto te na 2018 nakei élection provinciale limete bomikati bazwi batie ngai pembeni moto oyo batiaki atikali komonana te kao kao soki nzambe apesi yo vocation te lelo na 2023 tokei élection botika entre bino bokosela bato les gens ont voté moto nyonso azali awa asali mosala na ye makambo nini oyo bokende kolanda bango te basaka na seni te basali yo apart na bango yo osalaki part na yo c'est la seni oyo élection nini bazotanga nkombo ya banombre ya bato bazwi te eyalaka otangi boye otangi boye otangi boye oyo élection nini oyo tozomona mpenza na miso moto akotuna yo votaki koto ovotaki ye te yo votaki koto te abimi ezali mpasi totikali na provincial balobi samedi prochain toyaki awa mpo na koyebisa bango nous sommes pas contents yango tobengaki peuple borépondre mpo na koyebisa bango ke moto oyo biso totiaki elaki ye me bakombo oyo biso toyoki yango te Na mbula na pasi botiki makambo na bango bato mosusu bali awa na quartier bakomi na binemi na bato mama il faut koyebisa bango Difference ezali. Bango bayebanaki na bato wana makambo election. Election esili makambo na bango. E biso tozongi na kati ya fondation. Bozongi komona cordon Jean, cordon Coco. Okomona bakiro. Ba veuve bazali awa. Ba orphelin bazali awa. Bana oyo batikaki machette. Bandimi kotika machette parce que napesaki bango message. Bazali awa. Bozwi bato kaka bizwazwa bayebi makambo ya limete te botie bango. Bokokoka komema kilo ya limete yango ndenge nayebisi bino biso toza na kisi te voilà bouti komona baimage ndenge nini oh, bato bavotaki oh, mpo na ibapa bayaki ebele na kati ya, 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 ya base na ye ekotala mpe ka ya mlc sont nombreux sont pas contents comment se fait-il regroupement politique ou parti politique ekokisi sei mais bazanga ata siège moko non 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 ezalaka te ça ne se fait pas ça ne se fait pas ezalaka te ezalaka te wana ezali kotia pouvoir ya mokonzi ya mboka en cause parce que le chef de l'état a besoin de changer cette classe politique ya ba ya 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 bato ya ba ya mafia ya ba, ba fraudeurs et puis mokonzi alobi yango très bien il n'a pas besoin de travailler avec des fraudeurs il n'a pas besoin de travailler avec des corrupteurs olie na funa ndenge moko olie na, na, na likunga ndenge moko okei na changu ndenge moko mais ce sont des bato oyo baleader ya bopinion baleader oyo basimbi badistrict si 100 de ces leaders au moins 10 et plutôt 90 oyo bakwei au moins 90 bakwei et puis bato oyo bokweyisi wana baza na ba pv ils, sont, ils ont des épreuves baza na bapreuve na bango ezali ba pv ezali ba pv ezali est ce que eza te kopesa bayi opposition au langage encore de parler que non voilà il faut annuler ces, ces, ces élections Est ce que ezali kopesa encore ba beki na banguna ya République démocratique du Congo? Voilà tala ba élection ngo eleki bien te, bazali kotia makelele mais ba élection ngo eleki bien te. Vraiment, voire même j'ai suivi oh, ba UMLC, ils sont pas contents de ça. Ils sont pas contents. Ils sont pas contents. Et j'ai suivi aussi Kasiko de l'UDPS, ils sont pas aussi contents. Na ba résultat mosusu oyo ebimi, ils sont pas contents de ça. Yango wana ko interpeller toujours au Kadima na élection oyo etikali et surtout ba provincial na ba conseils communaux. Il faut moto azwi, il faut méritocratie ezala. Oyo azwi azwi, oyo azwi te azwi te. Méritocratie faut ezala. Comment se fait-il ozwi te? Yango omoni bato mosusu bakosepela te. Pourquoi? Parce que ayebi yango très bien ke no ngai nakokaki kozwa te, mais seigneur atangi nkombo na ye, akosepela ndenge nini? Akosepela ndenge. Et puis il semblerait que ba 350 000 etambolaki etambolaki. Ba 350 000 etambolaki etambolaki. Mpo na ba député ya kala, ils ont donné au moins ba 50 000. Ils ont donné moins de 50 000. Baoyo ya sika de 350 000. Ya boye nde tokoyede mokonzi ya mboka boye. Et puis ba Badepute wana, ntango ekokoma na Assemblée nationale, bakoya ntango eloko moko ekoki esalama to il faut modifier certaines lois, toucher quelques articles de la Constitution, parce que baarticle eza un peu verrouillé, eza un peu moins bien te, il faut changer ça. Eza bato bakoya mpona kotya bablocage to mpe kotya bakale na baverrouillage ya baarticle mosusu. Est-ce que bayi opposition bana raison ya koloba ke no baannule baélection ou Kadima, ndenge bakongomani bakobenga ye ya Kadi, ya Kadishu, est ce que asali makambo na ndenge na ye? C'est ça le problème. 19 heures baye kopublie ti na ba 1 heure, bakongomani mosusu balalaki, raison pour laquelle bayebaki te moto na biso tovotaki asi abimi to abimi te. Directement bamosusu basali badésordre, mais c'est pas bien. Ntango tokoya, mokonzi ya mboka aza na mposa koconsolider les acquis oyo bosali. Eza lisusu te na vision ya mokonzi ya mboka mpona koconsolider les acquis oyo bosali. C'est reparti encore à zéro avec des corrupteurs, c'est reparti encore à zéro avec des corrupteurs, avec des fraudeurs. Mais les gens qui ont défendu la vision du chef et les actions du chef, ce sont des gens oyo bato bandimaki que non, ils étaient trop sûrs que non, voilà, changement ya classe politique comme mokonzi ya mboka aza na mposa asala, aza na mposa asala yango na bato lokola ba Yves Bapa, aza na mposa asala yango na bato lokola ba ba Cicero, aza na mposa, c'est-à-dire bato nyonso to batambusaki to bavulgarisaki vision ya mokonzi ya mboka to mpe baprojet ya mokonzi ya mboka, ce sont des gens oyo bazalaki na mposa keno bakongomani bazalaki na mposa bamona bango na kati ya Assemblée nationale. Et j'interpelle aussi le président de la CENI na ba élection oyo etikali, il faut pas faire des aventures, faut méritocratie ezala. Oyo azwi azwi, oyo azwi te azwi te. Merci na kapa ya papa na Gigi, et puis merci également na bandeko nyonso tu balingaka biso. Soki oza na posa, oza na poto, oza un peu partout, oza na posa olekisa publicité na yo to mpe oza na posa na chaque émission ozwaka mwa dédicace, ozwaka mwa libanga, c'est-à-dire le numéro est affiché au banc de vos petits écrans. Il suffit ya kokoma kaka et puis opesi kombo na yo, et puis tokopesa yo mwa ba dédicace, et puis on sera là mpona kovulgariser to mpe kosala promotion ya maison na yo to mpe kosala promotion ya mosala oyo osalaka déjà. Merci na garage JP Electron, c'est-à-dire bango kuna ezala kaka bamarque, bamarque anglaise kuna nde, plutôt Range Rover. Na Range Rover, soki oye na garage JP Electron, c'est-à-dire okomona vraiment mosala oyo bandeko maître JP Electro na baélève na ye nyonso, mosala oyo bakosala. Ata mutuka yango ekufa ndenge, ata mémoire ebeba ndenge, obungisi clé, c'est-à-dire yaka na garage JP Electro sur le métier deuxième rue résidentielle sur avenue Tropique. Eza place obonga to tuni kaka au garage JP Electro, c'est-à-dire okokutana mbala moko na mwana mboka JP Electro. Voilà, puis bokobanda komona bapublicité na ye déjà na kati ya chaîne na bino. Bino bato boza libanda mpe partout, oza na posa, oza na mutuka na yo marque Range Rover ebeba, marque anglaise nyonso tu oyo ebeba, o contact, o problème ya nini, o problème ya mémoire, c'est-à-dire yaka na garage JP Electro, vraiment okosepela. Merci. Soki Yesu azongi te, tokutani bongo mbala nsima. Ewoe, mama yaki na mama kima kinkaka, kinoise, kinwa, brazzavilloise, brazzavillois, solution ekomeli bino na bandako. Yo moto otamboli tamboli mpo na mutuka na yo, solution ikeleve. Garage JP Electro eye na solution mpo na mituka nyonso marque anglaise mpe spécialiste na marque lokola ba Range Rover ancien mpe nouveau modèle avec réparation na appareil. Boyoka maître JP ampesi nsango. Awa toza na moteur Range Rover, puissance nango eza 3.0. Ezali na problème ya filtre à particule. Donc euh, gazement nango eza bien te, azosuka kaka na 3000 tours na tour moteur. Toreceptionne yango eye totie machine comme appareil oyo eza uniquement mpona esala mosala na yango. Epesi nga badefo bakode yango, euh, tosali ba recette na minute oyo euh, apesi normal ando accéléré te na minute oyo akoma accéléré. Donc tour ebanda soki kaka na 3000 tour, soki akoma plafonné akende ti ba 6000 tour. Donc pour l'instant problème azalaki nango aza déjà résolu, aza yango résolu. Donc soki ozomona awa, pour l'instant azo raisonner, moteur comment raisonner bien, ezo accélérer mpe sans problème. Tunanga nini, adresse eza se moko, garage JP Electro de Maître JP, ezwami na avenue Tropique numéro 2, quartier Mososo, na commune ya Limete. Comme référence, deuxième rue Limete résidentielle. Garage JP Electro, baza bana kobomba te, kaba lisolo boyei malamu e.